Mokili mozali malamu, kasi biso nde tokomi mabi. Nsi yangani ya mbote ka nsi betu bantu twena bambi tukikitula twakala ba mbote mpasi fo nsi. Mais tondimi koya na Mbanza Nsanda eza na ntina. Tokozonga, bakotuna, Mbanza Nsanda alobi nini? Mbanza Nsanda alobi boye. Mikolo ekoya, ba nzembo ya mawa ekozala lisusu te. Mikolo ekoya, bato kaka kosepela na kosepela, mpo Nzambe esi akanisila biso banda kala. Koya ya Tata Molimo Santu, Tata Simon Kimbangu Kiangani, ezali mpo na kokokisa makambo oyo Nzambe apesaki biso. Boyoki, eh?